Place Pau, repose place. Isaac, garde off. Regardez, vous les saluez, ça, le. Pour qui a dit ce qu'on a fait pour Malongo, pour Malibou. Sam, Mozola Kwase, Yemwana Yetata Mwanda Velela. Tata Nzambi, Mfumoto Yesu Kristo, Tata Simoni Kimba Wukiangani Pevia Longo Sadisi. Nkiampila Matondo, Tufutikufutulila. Munlemvo Yezola, Bitutambudi. Ndwa Katulwe Kingimulumbu Kia Unu. Yenkeba Utukebele Mukiawu. Tuele mutuele, tusalidi bisalubi, tusalidi. Nje utu kengesele bisumbule bivonza. Kanele babingi, batukelenge ya umusuka. Ovotu sosane, bankaka situa monana. Kansi, bakitu kidizi mbevo. Bankaka mpezi nkole. Bankaka mbekazi mvumbi. Beto munkitu baviokele bututambudi filovuvamo yevimpidia to kamulekwa kimosiko ovoka nkenda yezola kwa kuko dina tukufutulila ngatago za wonto nufunda ya matondo tuizi lipo ntubona fukieto mukonto kianzole mungokila tutombu kanga mukuze walongi mpasi vuto bakanti manduka. Tuazaya bonso butufutu kitabidila Mulumbu bibi bia mpasi bitutivyo kisa. Tuyekekele timamieto mumaku moko ngekibeni watu sansa. Programi ya onso ni kubamane kwa betu mulumbu kia unu. Tuuka betu tunamu Yerusalemi. Yeba onso no bina mubifulu kabifulu. Bina bundu langetata muanda velela. Bika vonge kibeni wazibula makutu mantima mieto. Ye walonda zinkutu zantima. Butu wanga, twalonda nga yetu sadilanga. Mpase volumbu kina kia kubu. Twalembabu ila musiongi. Tsahambulu saku munu tulombele. Muzola kwangedi yetu se. Mwana yetata mwanda velela. Ntsahambu zafumutu Yesu Kristu. Yizola kwanzamu wasiditu. Yuntu ade mwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yelevu se mwane mwanda velela. Amen. Na kumbu ya tatoe mwana kwa tatoe mwana mwasantu
Yambo tokota na mwale lo banabiso to bongisi na mokolo malelo. Tozali ko pesa mbele na biso ba jeune. Ete lobi sima ya libondi ya tongo toko kakomata na zanza bisadi ko banana koti angar to kendeti liboso pona ko sokola partout wana pamba te programme ezali ya ko kotisa banda kokuna esengeli to tia yango petwa poke mokolo mashine koya ekoka korabote ezala propre esika wana lobi tozala ebele tomema bakongo poke tosala mosala wana na kanisi toyokani na pombo ya tata mwana pe tata mwalimu mosantu nzambe na biso tozongisi matondi likolo ya matondi na ntina ete esepelisi yo po ete tokoka susu kokuta na boye biso bilenge na rencontre na biso ya mokolo malelo ya mardi 29 octobre 2024 tata mwalimu mosantu zwa lokumu pamba tozali malamu pe boboto kati na biso pe ndingo elandiango na libondeli ya papa pasteur de la ville mingi pe kati na biso bakoki te kokoma koya kolanda baleson bobongiseli biso na mokolo mwalelo okoka kokanisela bango po ete banzote ekoka kozwa sante malamu banzambe boyaki na mokili mpona kobikisa biso bato solo bolimo na bino ezali monene makasi epai ya ekelamu na bino biso bato yango bazali kolokola nzela po ete tokoka kozwa lobiko tozali na biso lisusu koluka kobebisa nzoka nde posa na tata mwalimu mosantu ezali yelusalemi etongama na lombangu porke tolonga na etape oyo tozali kolelalela mokolo na mokolo kati na mokili tata mwalimu mosantu bato bazali kaka mibale motu ya malamu na motu ya mabe bato ya mabe posa ezali ete ebeba kaka po ete biso nyonso tokoka kozangela tata mwalimu mosantu oyo ebongisi yango nde ekozwa esika motu ya mabe azali kaka motu akoki koleka makasi na yo tata mwalimu mosantu te pamba te azali kaka putulu nde na ntina wana tata mwalimu mosantu tozali kolela koka kobongisela biso bana bayo po ete yelusalemi etongama na oyo etali makoki ozali na nyonso pamba te na banzembo tokoyembaka yango ete ozali mbwama nzambe ozali na maso tata mwalimu mosantu bana na yo bongisela bango pour ke bozwi ezala totonga ndenge ozali kotia pression yelusalemi etongama baoyo bamitie na ngambo ya kobundisa bamata bakita echec ezali certain pamba te nzambe bakolongaka ye te mpona kokende na kosite tata mwalimu mosantu fenomene oyo ya ba AVC papa mwalimu mosantu na bana na kokufa ya misu papa likambo ezali kopesa pasi moto soki akomi na eta wana papa ndenge bato ya lopoto balobi akomi demi mor akomi ndambo ya kokufa akomi na inkapasite ya komisalela bomaka mosusu oyo aza nango posa e basusu mpe posa na akoma esika oyo tata mwalimu mosantu mopesi ya kimia akokoma ndenge nini epai na yo soki na ntina na mabonga tata mwalimu mosantu limbisa tozali kaka bato koka kosalisa bana na yo fenomene oyo ya ba AVC mpe kokufa ya misu ya bana na tata mwalimu mosantu salisa biso kotala mabonga te papa tozali bobele putulu yo kama wa tata mwalimu mosantu pamba te maso ezali na yo mopesi ya kimia mpe mopesi ya lobiko mosusu ezali te pamba te olakisaki ngoya na yo kobanda ebandela mokili
Nangwana, bakoko bazala ki kobela yona tangwana wana nanu lati nzoto te. Timbangu nza fula mwana. Mwana oyo abotami ya kukufa, mwana ona azongi bomoi. Nzambe ya solo kat na biso bato tumuli mosante. Kale lebso le kambu ya ba avise, pe misu kukufa. Pe babu kono mususu papa, solusyo ya zalini yu tatamuli mosante. Ndengo zaliko sela mwana tangu wa wana, tangu bakoko babeli li gumbangu nza fula mwana. Automatikman. Mwana azongi bomoi. Nzambe mwali mosante, mwakili bazali kumupa. Nzo kwa ndo zana yu awa na Kongo Central na teritoria mbanda ngungu na mbuka ya RDC. Ngeye ise da Yesu, ngeye imfumu Yesu, ngeye imwanda velela, mbikwa ngeye tuwa sisirwa, pa sizi tisaka, nzungu ziti saka, wiza swalu tuwa vutuka, mutimaku. Ngeye ise da Yesu, ngeye imfumu Yesu, ngeye imwanda velela, mbikwa ngeye tuwa sisirwa, pa sizi tisaka, nzungu ziti saka, wiza swalu tuwa vutuka, mutimaku. Votoka, votwa ndukia, kiti nukia ku. Vovendi, ndakumaka, ndamamu mavuvama. Tuzo, lolwa kwetata, kileka, lwavangama. Bundo yelu ya, lubya sikila. Mungumbwaku. Nakumu na katamwa na pitata kumo santu. Amen. Papa de la ville, uza fula lwa kisidi. Yimbangizme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Oye, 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 espoir du monde, Église universelle. Bajon oye! Bajon oye! Bajon oye! Oye, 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 espoir de l'Église. Kamba oye. Oye. Kamba oye. Oye. Kamba oye. Oye, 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 Yerusalem Diampa, Dikundanga, Tata Nzambi, Fumu Yisu, Ye Tata Mwanda Venona. Papa Simon Kimbangu Kengani oye! Papa Simon Kimbangu Kengani oye! Papa Simon Kimbangu Kengani oye! Oye, oye, oye! Papa Simon Kimbangu Kengani Mwanda Venela Wazona Wanambisona Kaka ye kaka Yandi kaka, yandi kaka, yandi kaka. Muzola kwa se, ye mwana, ye tata mwanda velela. Tangu yifweni. Mpasu voto telemesa. Yevana tata mwanda velela kia mbote. Kanti, bonsu butu diofo filanga. Tata Simon Kimbangu Mwanda velela Nzambi Kaiza yandi kakako Fumoto Yesu Kristo yandi vo
mono kina kulusisa kintiona ko siya kala yeno na teye kuna mbanenu ya ntangu mfumoto Yesu Kristo wakulu muka kindwadi yetata muanda vele la sediani yebazinga ngayandi na te lumbu kia unu ibena kindwadi mfabafuendi tuena kindwadi yesedieto tata mfumo ambanza mfumoto Yesu Kristo mungizandi ya mtatu bonzo butu tedi kilanga dundangu za wonzo no kimbangi diambu muludi elumbu kia unu baki suekele vakiti kia minluengisi baube na minluengisi miatata muanda velela baube kalanga ntangu za wonzo no kimbati kimbati yetata muanda velela tata mfuma mbaza yandi wasiswa sinjidi mu Yerusalemi munkanga mayengenda ya tata Simoni Kimbangu buna tata mfuma mbaza wadilwa ndefi vunge kuna vaika mu Yerusalemi ko seidi mumubonzo pike mkengili mtungisi vyengisi a Yerusalemi wana yetu kintuwadi na telungu kia uru tulombele kwa sedeto tata mfuma mbaza watu tena mana meto bana takufana kia mbote faki Tovana sidito tata luengi si kiambote mungumbwa se ye mwane tata mwanda velela mungumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela sidito lendele kukufuana mwzula kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulueki vakikada kia ntsuka indhangu tutele mesanga tata mwanda velela enza yinikukanga nza yikankumukanga ntima mya bantu minikukanga yesakamanga buba wanga votata Simoni Kimbangu ndombe yandi inzambi peve ya ndongo kariba mkwangangu bavo enzambi kamonikanga ko peve ya ndongo imu pepe peve ya nongo yembe kansi diambu dina kadeni nabunaku fumoto Yesu Kristo wasikidiki sadio fukwenda ikwenda ngenda kumulombe la sadisi impeve ya nongo ya kedika ilemba ninsa tambula kadika kansa iku fika mbi kambi kwa nifina fikuunda gayati kintu wadi
silo lusisilungana na mobeto. Puka kina kia kala kia kumie zole mungonda ya vwa mungvu wafunda di mosinkama nana ilu nana yentambodia kukubako ngobangu mumongo wamba nzambola mkamba di kitu kidi Yerusalemu midia mpa twatambula tata Simoni Kimbangu wakulumuka yandi inzambi mpeve ya nlongo ina yitwa silo kwa mfumoto Yesu Kristo nzambi ya nteki la kayenaku nzambi inalanda kunima andi mpe kayenaku yandi wanhete yandi mpe wantuka yandi mpe niku ninza yandi mpe utukutikisi Yesu alile kutuvana nduenga yendona pasito zaya mkukitabidila tulombele kutata muanda mfelela watu tela mana betubana baku tokuvana wakembote Faki. Kubikelo moko twavana tata mwanda velela kiambote mkumbwa se ye mwane tata mwanda velela mkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela Nzambi to tata mwanda velela beto bana bako tukulombula bakafulu watu sikidikisa
Tata moi na pe tata moli mon centre les lois ali mardi mon coronavirus ba jeune oyo to yo kaka makamwa 5 mois et pa ya papa mbenza ya solo makamba tata nzambe ya onde ko big sabiso ya ko pe ko long sabiso. Lelo toko loba likambo oyo. Satana alande la rabison tan unyonso. Yango ba loba na biso ete to zarama kas na mabonde li. Toko ki kozwa exemple. Satana a créé pas à Tata Nzambe. Kosenga à Tata Nzambe te pesanga yi mwana na yo. Job pona moni mwana na yo na meki kasi na zuyete. Le temps de la mokili, la monique, a sali la kayota tanzambe. Pesanga ye, na meka ye. Nzambe a pesa ginzela, bi a pesa kite. Pesa ginzela, kendo ko meka ye, oko rate mwana na ngawana. Kati nzambe a lomaki na ye, meka na yo. Simba nzoto. Kasi molimo ko simbate. Ezaki bongo, eh? Ah. Yaki na mokili. Ameki ye. Biloko na ye nyonso ekufi. Bana makisika bakenda ke bakana kosala fete basepela. Bana bazaki set. Mopepe makasi ye. Mire kwei bana bakufi. Barapo ndo sozo kuzonga pa na ye tata. Na misala na ye na bana. Alobi elokote. Nzoto yekomi kovimba. Alobi elokote. Ezo la mwasi na ye azo kewe za konseye. Qui pétait. Ma conseiller naïe va tout le temps ensemble, ma pésatoli, y'a yon raté. Tout le temps la moto, tout le temps la salle, te. Naïa qui m'a beaucoup pamba, n'a pas besoin, hein? Alors, qui bon, hein? Ah, ma commande, ce qui est le temps, ou le bani. Et pas besoin de la question, aucun n'est, aucun n'est, aucun n'est. Tout ça va en limite. Aucun n'est, aucun n'est. Ta
tata wana salisaka, mama wana salisaka, ok. Pona nina ukendete. Olingi kubika te. Iko mwe. Tata nzambe musala pamba ezali ezalite. Zarate hein. Atapa siyuru ndenge nini ukaka makaka. Bon. Mwasi akufi. Atika liye moko. Tenzo te baby. Ya tele milika plasu wana. Kino sata mwanike. Ah, nzambe alobi. Nzoto wii. Kasi mwalimu na longo late. Ne azonga kipaya tata nzambe. Na ndimi mwana na yo. Paske suki ya landi makamwana. Opesa kie bomengo. Oinyo sosali laki ya malamu. Yepe ya buyu. Kobebisa. Komsa natike ozo ngisela ye. Nyonso. Suki ezala ki moko. Zongisela ezala mibale. Bongo miye bongo te. Richesse zonga ki. Normal. A reprendre makamuna ye bien. Na biso bato ko rate Joto si ba venda sabitu didi yako yema na nzambwana margreza na kikongo na bibite suki azali nzembo ya Yerusalemu si ba venda sabitu. On a zulu kaka laban kwanjo muna wala mnani wana satana zembo ya Mr. Foas mkumbase mwale tata mwanda vela papa mkuma mikongo tu imbila sito imbila vya mudingala. Tata utu sikidisa, wiza walolo kama sumu meto. Kadia mpemba utu zungididi, bukazo lelevo katubidisa. Tata utu sikidisa, wiza walolo kama sumu meto. Kadia mpemba utu zungididi, bukazo lelevo katubidisa. Siba venda sabito. Yandike nkundiko kuna zulu kakalaba nkulumuna beto mpe katunzoleleko vantoto wantu kefuasanga siba venda sabitu. Yandike nkundiko kuna zulu kakalaba nkulumuna beto mpe katunzoleleko vantoto wantu kefuasanga. Tata utu sikidisa, wiza walolo kama sumu meto. Nkadia mpemba utu zungididi, bukazo lelevo katubidisa. Tata utu sikidisa, wiza walolo kama sumu meto. Nkadia mpemba utu zungididi, bukazo lelevo katubidisa. Siba venda sabito. Yandike nkundiko kuna zulu kakalaba nkulumuna beto mpe katunzoleleko vantoto wantu kefuasanga siba venda sabito. Yandike nkundiko kuna zulu kakalaba nkulumuna beto mpe katunzoleleko vantoto wantu kefuasanga.
Tata zala pene na biso, yakoli mbisa mabunga na biso, moini satana zingi biso, posanae abungisa biso. Tata zala pene na biso, yakoli mbisa mabunga na biso, moini satana zungi biso, posanae abungisa biso. Tata zala pene na biso, yakoli mbisa mabunga na biso, moini satana zingi biso, posanae abungisa biso. Tolingi kumona ete, pwete azali moningate, likolo azala kibakiti sakie, biso peto boye, na mokili mosala kobebi sabato. Wakaye mosika, tolingi kumona ete, pwete azali moningate, likolo azala kibakiti sakie, biso peto boye, na mokili mosala kobundi sabato. Wakaye mosika, tolingi kumona ete, pwete azali moningate, likolo azala kibakiti sakie, biso peto boye, na mokili mosala kokabola bato. Tata zala pene na biso, yakoli mbisa mabunga na biso, moini satana zingi biso, posanae abungisa biso. Tata zala pene na biso, yakoli mbisa mabunga na biso, moini satana zingi biso, posanae abungisa biso. Merci. Toyoki tolandi bien koyemba ezali nini kobondela na message nzambe apesaka bondo to ezali nini message kaka toki makambo tolandi na nzembo satana azaki na kolo bakitsakiye. Si vous avez tata la biso balobi, bolingo mibeko misala. Et on va tiquer la biso de yangote. Kamo misatwana, to bombaka, to sali la kayangope. Tata moko na mama moko, kulutu na leki. Likambo mabe, ezakine na tata. Mayele mabe. Roboma. Maman na ensemble na ye, azaki pe mama selo na biso ya lingomba. Dimpe azaki makasi na makamu misatu wana. Ya bolingo mibe kupe misala. Nzambe apesaki bana. Bana bazaki nef. Bana baza kokola meliwa eye kokota na kati nani mtoza kosala bongo yaya na ye ya mobali koboma bana mama esali ye pasi likambo ezouta wapi bana baza kokufa ngai bana bazali kosila ai funa luka nani mtoza kosala bongo. Mama wana pe azali makasi. Nantinzana azali, bikatele azali, misala ya lingomba makasi. Akepa ya nganga. Nganga lobi, yelanga sani. Yelanga yi, tonga. Na foto. Mama se le peu avait bien. Ti photo à la main. Na sa nuana, maï zareki. Ata la ke. Yaya na ya mobali. A mon ane na katia sa nuana. Bana na yon so bakufa, ba zingi. Tatawana. Bana foba benga ye donko.
ye nokola ba onde ali akabana nef wana balingi nakati gangalobi mama sel tonga yango tobola misu na ye mama sel ba ngana ko tobola te yalo tobola te na ko tobola te yo tobola fin de fin ye moko mama sel a tobola kati na sani makile ebimi ye ngangalobi soki oyokike abeli kokende kotala ye te soki oyokike akoti hôpital kokende kotala ye te soki oyokike akufi kokende kuna te oyoki ye mpe alandikaka makambo oyo balobaki na ye abeli akete akoti hôpital akete akufi akete bakundi akete ye mama selo aza kovivre ye na mokili ntango molai ye mpe aye kokufa bakomi na premier poste ayebiki azosalela nzambe na ye akokota komi wana bazelisi yo zela zela azozela kaka atala cheval kuna na kati moto aza koya sika porte ezali atala ndeko na ye ya mobali kasi ye moto aliaki bana na ye vanda kimia ye aliaki bana na yo kasi yo mama selo ndeko na ye obomi ye yo masumu ya tata wana alataki mpe alataki yango te azwi yango mingi bazalaka motema mokuse soki ayoki moto asali ye boye eya kozongisa tozali yango mpe tozali te bilanda landa sikoyo mama selo alobi na ye boye na misala ozalaki kosala ya lingomwa na mokili kotonga ozalaki kotonga kuna ntango ozalaki na mokili kotonga na yo awana baweyi ndako ozalaki kotonga no yango wana me moi okota kuna ezali te mpo makambo masumu nyonso ya yaya na yo olati yango ndako ekomi ya ndeko na yo papa deni olobi nini pasi tongo ntintane ezali bongo mpe ezali bongo te pokwa pokwa tintana kasi ozosala na motema mpe makanima mabe ezali ntango tokufaka kuna tokendaka na eloko te ntango mpe tobotamaka toyaka na eloko te kasi oyo misala tosalaka na mokili osala ya pamba ezali te lifuti ezali totika mabe tosala malamu po tobika bayebisi mama wana ke place na yo ezali te kona ozongisaki mabe kola mabe ozangi place na yo ke epai ya ndeko na yo esalaki epasi oyo tolobi mosala pamba ezali te nzembo ezoyela biso ya ndenge na ndenge eza kolakisa bamessage mpe kobondela mbala mibale meme leta osala na ye kotala biso bato batela biso bato soki ozalaka na moto ya bitumba moto ya baproblème leta soki akangi yo akotinda yo wapi voilà akorrige mbala moko na bacentre ville na baville mapango ezalaka yo outi na ndako na yo oke na lopango ya bato mosusu ke koluka bitumba
batala à distance ou batala à distance te. Pour la nini. Voilà. Yango tout le monde. Tous à la banque, tout sur l'État. Quand on a un problème dans mon tout, vous avez un peu à Zali Kotala. Puis sur la gêne, tout comme il y a, m'en fous. Bon, on est bon, on est bon. Ma Kamouane. Zambé peut avoir Kotala, Zak Hollanda. Tata Nzambe a pesaki 10 commandements. Banani bazoko batela. Banani bazoko salela. Kimia iya, suki kimia iye, olali malam, olamukwe malam. Suki mobulo ezali, kolala malonga ezate. Kotambula na kobanga. Biso tuzali bandimi. Tuzali bajene. Toko takama kamba pamba pamba te. Nzambe azali kotala. Ezali quatrième génération pe ya suka. Na kansa ya mitano ezali. Zalite, to profite nango, tege balobi na biso, bolingo mibeko, misala. Bilanda landa ezalate. Exemple ya mama selo na yaya na ye, to yoki yango. Yosuwe ugomi mutu, mutu wana zangina masumu na ye, orekipere nyo sonza. Ikumi ya yo. Ya wana tuza na bobangi, biso ba jeune to mi pesa ko sa misala biloba lo ba pe comme mingi ba to bazo ko souffrir yango nzambe a pesi biso pona mokola lelo to yo ka makamba 5 pa ya papa mbenza to silisi na komba tata mwana pe tata mwana mosanto amen papa Didier ke le revanda na yo merci oyembi kitoko. Merci papa. Dieu pécivisu nzela. Yokoyoka. Bekolanda maye malekaka na 5 mois. Na 5 mois solo bisonyos to yebiete. Makambo mingi elekaka awa. Pe na 5 mois wana ba papa baloba kiete. Ba salaka synthèse ya lingomba denge bandaka na 1921 tikino eko bima na 1959 na 1960 ba papa bandi musala na bango kino na 1989 wana mama na likambo papa ba baloba ka ete bisonyon so tozali ko assister na 5 mois tozali ba témoin ya makambo nyonso oyo elekaka na tango wana témoin ezali ete likambo soki ebimi bozongi sima botali ba papa balobaka nini na likambo boye yango ba papa basalaka synthèse na bango na 5 mois wana lelo likambo tokolobela mingi yango yo papa mfumwa ndongo ezalaki na 1980 pe bamfumano ngoko sala rappel na likambo ngo na 5 mois tona 1989 pambate oyo accident abana jeteki e monana ki on dirait tentation moko eyaki oyo eko kitisa kondima yabandi metata simoki mbango comment qui était na bandako bisika mosusu soki olobika kete na lingina kende nkamba ko kende te kuna batu bazo kufa ka par accident ko kende te mais oyo bazala ki na kondima makasi ndenge papa alobeli yango
na likambo ya Job ata ba pekisi bandi miwa bande piko yakaka papa diangenda lubaka ete pamba te likambo nde ezali awa de ayaki kozongisa makanisi azongisi histoire ndenge ezalaka na 1980 tango ndako ya nzambe ezali kotongama ekomi ete na 1981 wana ndako ya nzambe fu ezala inaugure batentation ya ba satan ezalaka mingi po ete ndako ya nzambe efungwama na date wana te. Alors, en 1980, les Kambomoko et Salamaka na Mokili. Batu na Mayele, Oyo Batalaka, ma Kambo Mokili. Bayeko constate et que passe eleki na Mokili, surtout liwa. Et liwa wana mingi, Oyo Bazaliko Kufa, Nabolingo tata nzambe baleki moke. Oyo bazali kokufa na nzela ya lukunya baleki mingi. Lukunya kolobete olingi moningate olukili nzela ya liwa. Po bato ango baza kokufa en vague. Donc bato ebele mbala moko ba kofi batuna mayele ba kanisaki eske tokoki kolongola likambo yango te bayeko kanisa bango moko ete likambo oyo ezali kosala mapwa na nini totikali lisusu na bobange ya nzambe te tobandaki biso nyonso na bo Kristo bandimi kasi tokomi na bunzoto bunzambe etikali na biso tusute tokomi na bunzoto esengeli bango boko bato mayele balobi eke dans ce cas il faut toluka banganga nzambe kwete basenge la biso likambo yo kosenga bolimi sepa ya tata nzambe na bango moko ndenge toyebi ba intellectuel ba filosofe balobi ke ah tokotuna tata nzambe tokosenga bolimi sina tata nzambe tata nzambe azalaka te Dieu n'existe pas ba misusu ete non faut toujours croire et que Dieu existe deba wana ezalaka na bango makasi bango bato na mayele nde suka suka bayeko mona ete babengisa banganga nzambe nyonso ya mokili mobimba po ete basenga bolimisi epai ya tata nzambe na mabe nyonso basali na makila oyo bazali kotangisa kosala makambo mingi oyo esali ete basali baloisire babiloko moko ya mabe mpona kobungisa na bandimi tozala lisusu ya kosambela te tolanda kaka makambo ya satan nde na classification na bango basalaka bayebi place banganga nzambe ya minene minene bazali babengisi bango babengisi bango me regne wana bake kosalela yango na États-Unis. Alors oyo bazalaki en tête ezali nde église ya unification bango nde babongisaka likambo wana ba organisateur babengisi banganga nzambe nyonso ya mokili mobimba ntango babengisi bango bayebisi bango boye biso bato na mayele tomoni ete mokili ebebi na masumu ndenge mokili tobebisi yango na masumu tata nzambe mpe apesi biso mokongo ata tozali kotambola
tomi bengi ba chrétien que stam to zali ko sambela réponse to zali ko zwate el kambo yo ko sengela par exemple ako senga longo langa makanisi mabe wana na bo masusu batute tango ko sambela ndenga ko cha ame au contraire baso ko pesa bango position uti ko sambela siko silisi ko bima boy ah moninga bengi yo ah pla moko ezali awa salto sala ko to sala boy uti ko sambela kasi mbala moko satan yeli apesi o plan ah yo obosani nanu ke otikali ko sengela ko boli msina kati na ndako ok kaka okotala pe plan na bako pesa yo eza na mbongo ebele bako futo mbongo ebele yango mikambo wana basengelaka yango bake kosala réunion na États-Unis oyo azalaka secrétaire organisateur ya réunion wana kombo wana toyaki ko retenir yango monsieur Blanchard ya azalaki belge mais azalaki na église wana ya unification ye mtakomaka awa na nkamba nde ayaki kotemoigne makambo nyonso ndenge babongisaka kuna na États-Unis sikoyo ntango bafandi na bango bato ya mayele na banganga nzambe ntango bapose question wana banganga nzambe balobiki ete ah d'accord tokosambela mpe ya tata nzambe mpo ete makambo wana ekoka kosila mais emonani pe biso pe na banganga nzambe ndenge ekozalaka ete avant ya kosala likambo na bonganga nzambe fo bakendela na retraite ntango base retire basengaka retraite ya 3 jours ntango base retire bake retraite kuna eye komonana ke bango mpe banganga nzambe bazali propreté na miso ya tata nzambe bazali propreté na miso ya tata nzambe et puis eye komonana ete na bamangomba nyonso donc oyo babandaki na bonzambe donc bazalaki banganga nzambe ya solo baza kolanda mibeko ya tata nzambe kasi bakoti na bango lisusu na banzela ya mabe donc baviole mibeko ah c'est vrai donc mangomba nyonso wana ekota na bango susu na bapratike na mayele na bango ya bonganga nzambe bamoni ete lingomba moko kaka oyo eza na bapratike te ezali nde lingomba ya Simon Kimbangu asi tokosala nini no tokoyebisa bango bato na mayele baluka pe mwaye bazwa mokonzi ya lingomba tata Simon Kimbangu ye pe aya awa po ete ye ntango akosambela makanisi mabe nyonso wana ekosila biso na ntango wana na 1980 ezalaki Zaire ah lingomba ya tata Simon Kimbangu sherge na yango eza wapi o na nkamba mokonzi na ye ya mango nani o papa de angenda ah baluki sikoyo eske na lisanga na biso awa eza na mutu te oyo ayebi Zaire oyo lele komi Congo na 1981 moko alakisi mosape ntango bazwi ye mbangu mbangu wana eske oyebi papa de angene papa de angene nayebi ye malamu toza ne contre moko toyebani malamu tatango mpe azalaki mokongo donc na niveau oyo azalaki nango mbala moko baeleve ye donc bakomi koyengiza ye donc eske soki oza na numero ya papa de angenda o naza na numero ya papa de angenda nabengai kaka sikosikoyo ntango na mayele na bango ntango babengi na telefone na ntango wana bapareil oyo ezalaki te kaka oyo bafixe wana ntango babengi kaka elongi papa de angenda e apparaître bango bamoniki ah ye
ba sonoli ba na kikongo ba ngoni yo sele ba moni ke a tuzali sauvé nde ba zwa ki rendez-vous ke ba pona ba tumisato ba ya awa na RDC ba mona papa ya ngenda donc siko ba ngoni yo so ba kangani ba lobike tango toko komba kuna ipa papa ya ngenda na nkamba toko senga kaka eloko moko to yebiete biso bonzambe etikala lisusu te bonzambe etikala kaka epai na ye papa ya ngenda na mboka ne kuna na nkamba toko senga ye kaka eke apesa biso ndambu ya pouvoir to banda kosalisa pe na bonzambe bazo ngisa pouvoir na biso ya bonzambe o tozalaki na ngobo biso si ekima bongo a compensation biso to kopesa ye mbongo ebele pe ba tracteur biloko mituka to kopesa ye nyonso pe bazwi tata wana oyo kongoli azalaka kuna balakisi ye garage ba mituka bakotisi ye na chambre babombaka mbongo te tata soko resi kaka na mission oyo mbongo na yango yango oyo ba tracteur yango oyo tata wana alobiki ah po ezala malamu to ezala siro to ezala ndabo ba tracteur na mbongo to bomango kuna bamoto bango balobi ndengo wana te soki oresir na mission bongo toya kopesa yo mbongo yango nde bayaka awa na Kinshasa bamoni papa mfuma longo na bamoni papa mfuma longo papa mfuma longo atindi bango na nkamba ngai lisolo naza koloba nazalaka temoin sika ngai nazalaka nanga kuna te na Kinshasa ndenge papa mfuma longo apesaka bango nzela bamindele wana baye papa pe affaire accompagner bango na ba musicien bango bazalaka na ba Land Rover ba musicien bazalaka na kamine papa Antoine o babenga ka moto rouge tango ba komi na mbanza ngulu papa mfuma longa pesaka ordre na papa Ntala ni na mbanza ngulu ke so ba komi wana ba pe manano bo pesa bango mai ba mela bongo ba okota na nkamba ngai papa mfuma mbanza atinga kanga na mbanza ngungu pona likambo ya bangombe ya zumbu eliaka manyoka batu tokendaka wana pona kotrete problem ango pona kozonga sikoyo mutu katozalaka nango ikufi sikoyo funa zonga nuki na nkamba pwete na opesa rapport pa ya papa premier jour deuxième jour na mu funa debriye kuna na parking pona kena opesa rapport kwa ya papa potango na foni ezalite na komi na parking wana na lalaka wana tata ndongi oya koma ndongi na gombe matadi so kiselo papa mambweni ye ndi mtayambaka nga na salaka deux jours troisième jour sikoyo natala mukonzi munene wana azako conduire delegation wana akomi wana tanga akomi wana soki ikambo nini wana ilekaka wana ye moko mukonzi wana abandi bitumba na bashargeur na bashofer bazaka na parking bitumba donc ye mta muntu ba beti ye sika tango bazako beta ye wana Land Rover ba Land Rover bandi ko kita ba mindele ona bazalaki. Ah kayo ba mjisi pesa koleka. Ba komi ona ba ko kuta bitumba. Na likambo nini? Ba so ko explique ta. Ne muta no ye ndalobi ki ye so ni mabisu na nkamba bongo eko bana ni bitumba awa. Embuta mtu atanga tali ba mindele ba moni ye. Bala moko azu mtu ka azongi na Kinshasa. Akota kile so so nkamba. Donc, ba minele ba lomi ka ah donc lui c'est un charlatan. Donc ye alinga ki ko bung sabiso. Pe ba ko se rappeler ah donc yango sala ki presse ke
ba pesa katikati ya mbongo na to lakisaki ye namba ba bilogo ame madonke po eza ya uko nga kupona ye ya uko msewu na nkamba te bala moko ba ngoba legi apre kelke segundo nata la papa Jonas na ambulance eza ki na yanda ye moko kwa na bo chauffeur lana ba papa mbenza pindi ni nina bia ale to to yakia to koti na biso biso ale to leki bango to ego koma va awa baba fomba anza za kozela bango tala na komika za baba fomba anza tuninga mindele kuba mwini kuba nzenza kuba mwini ko ni baba iba mwini bala moko tuninga kama ndu mayo ko likumba kumunzila kumbanza ngongo yo atuninga yi makamboni ne leki na mbanza ngongo na parking yo ndenye ni papa si aye byango deja na pesie ni solo na pesie ni solo ah lengi ko lobaike tata wana alinga ki kokosa bango ame mabango nzela mususu me mundele suka yibika sokende nkamba dongo foka koma kaka nkamba suka olaxe sika mususu akondimate mundele wana alali na tongo Monsieur Blanchard, Tabimi, na mozole, tant ba kotse mozole abimi a komi place a porte fakite ni to fandaka. Alobiete na ko sala témoignage publiquement. Ah, musique banako beta ikati. Alobiete nkolo Yesu oyo toza koluka azali awa na nkamba. Ndenge tozali konduka na biso na mokili mobimba eke tata muli mosantu azali mopepe o ndeke na ye komona bango ao na nkamba parce ye azalaki bien préparé koyako vivre vérité na nkamba ayako vivre vérité na nkamba et puis à partir awa lobiete Naza a on encamba mais na démissionné qui secrétaire général kuna na église na biso na unification unification pardon na longwe pambate tozoko luka pamba na mokimo bimba nzambe azali wapi nzambe nzoko azali na nkamba je regrette ana ya lobike na zo regretter Bino batu bofandi na nkamba bozoye bana binote likambo oyo ezali awo ngai na koti na mozole onion so monaka ba pot de fleur ba tia pembeni pembeni za ba pot de fleur te ezali batu nyonso ya kalakala o basalia tata nzambe o balonga ke bazana kati ya mozole kuna ba pot de fleur bozo komona Bangwana nde bafandi fandi ba Abraham ba Moïse news bazana kati kuna yango ye mudela no byango tango bokota ka kuna bomeka kutute ko tuta ba fleur oposoko otuti ba fleur otuti ba twana sirtu ba po mundele wana apesi témoignage yango papa mfumwa longo Aya kiko komante likambo ango makasi ete biso na yelo seremi foto sala attention et sika mosusu te muta kokosa yo oh, yelo seremi pouvoir etika le susu te na nkamba masu mazali ao ango tokolanda ango ukulimu sabise za mwa mulai me potozwa likambo oyo Toko zara na ngula tango nyoso na tina na Yerusalemu pe bobangi ya lingomba ya tata Simo Kimbangu. Ata kuto yaki na yo na profi mususu. Kasi toko lobaka ete tango na yo kilite bala moko na bongwani na monete position o na yelaki yango lisusu te malamu na alandalite onga na yoki. Press, chela biso message ya papa mfumalongo. Bamundele bamuyaki na nkamba awa tango tozalaki kutunga ndako oyo nde rencontre ya mutu
nankore yesu ekuzala wapi minde nime iza kukukamba kabina mudibundu tabetoko kansi bau batavo nzo yilu tatunga milu tabarikando milu kaka lokala mumu rencontre ebeti mfumu yesu kwa ikadila azana libu mate tangwa juu ya kumi mikami na katili mkilimu bimba ndio rencontre nandisi kuzala nankamba isi me yo mtu na otu nginda koyo mesete la pana nini osale yelo koyo existe na mnamondo donc soko balivi etebisi ya kutunga lungumba ya suka ni madika mwana diamudi tutasalabe ito idiamude luti tata abramo diwatanganga watunge fondasyon mfumu yi subuka yiza pale tela masibu baka ibaba tunatine nkana nzami ebubu nludi uko ndawa nludi una ebu ufuti zambile ndo beti di bunda tata mwanda tutu nganga nakulu baka ya mbala na mbala soko ngayi na orgei na ngayi tabu tata kendaki batunaka ye yo zareko kendaka so tikili misu nini alakisake loko nini tata buba yu langi buta kwenda nke kimoto sisi ni kika songa tata atiki mukana manzambe maanso buta na nakati na biblia lelo yu ngayi na yu misi na misi mazara kutala matoi mazara kuhuka lubete mayela mazanga na misu alakisi misi mukana matata nzambe alubi matu mazani na binu mpusa bota na kata na mukana wana bo ngayi pana lulendo mono wigi mwini vo batu bata kundanda kunima ale bubu mune kilandi buna bagiri kula tata batela tata vulu tanga mukana wanzambia mune ngiri kideri bunde ndota katika kuna misioni ubiyo batu kumpelo atu sali nukutaka nyo tata ginyo katu kide kano di bunde mamuta mpaku ngayi sendo nzangu kutubaka safini nga yuri vidi senzila soko ntangu wana izala kita talu wakete mato tutari na buku na nzambe ebe nga yi tangu yo na mimoni ya ite abe nga yi lukula batu bazani nga yi sima tika tena bogisa ninguma na nga yi ndeto kwei di bela ndeto kwei na kumema binu wapi na kenda kula kisabini na nani nani oyo koko na nga yi ya zala kuna ndeto juu shek dikameza li bazi na yangu yangu uyo koroyo za butami ndeto sito yimili dikamwana koroyo za butami koroyo za koli ba mwani manso uyo koroyo za saraki kasi kuboma ye uyo baboma kaye izalaki na mpasi batu pamba teba uka kijua ndenge nini uyo bateya kabisu mukuno songa vodi bundi lutatunga idi bundi densuka na mukana manzambe kumami malamu ete Petro na tungi ninguma na ngayi na mutuna yo mene soko lisifere abuje basatri yosu babimi kasi bako kwesta ninguma na ngayi te bokenda mukeli mbimba bobonga la bapakano babimi oya kundimi na ngayi ya kusala dikabonga na sari kule kankutu na kutindi rabinu elimu santu mulimu santu bisu tegini yete binu boko yiba yete binu boko yiba yete wana boko yiba yete akuzala na binu kasi boko yiba yete tetanga kasoko tetanga kate ebye tangu tatasi mwaki mbangu wabandi musala na yawa ndenge tutanyo na mikanda ba mundele ba waka kutala binu awa na nkamba tangu wajungu na naputu ake kuluba nikamuwa kongana mwana na ninguma tata simo kimbangu bisi mwundele tuzali zoba bisi tumuni ndi elimu sato azali ndeke kansi baki mamise ba mwani elimu sato azali nandi mtu to hini malamo kuna nadikolo eloko mabe kwa yingi lakate sika sika wa Lucifer mokonji ya banjelu tango wa akei kutuna dikamba tata tata lubi kende kana mwana na ngai ya hivi malamu mwana na yeye si amesema deja
sigasikawa kumikuna ah makamu yu ya nangwe kena ipai na elimu santo elimu santo nandu susu wana elimu santo ah ngayi esika mkono wa akungu nubate kasi ya kumi isika azali komandan chef alumina banje lumbe tala nanwe ngayi na lumbe na tata tata tininga na mwana mwana sigasikawa atininga na elimu santo nandu susu wana elimu santo. Ah, en tout cas, oye kuya iya, batu mususu, batu, ah, ben, en tout cas, tokundi madususu, yo kumi utomine. En tout cas, tokundi madususu te. Banjelu mususu walubi, yo. Tondi makaka nenge mokonja, lubi, okusala nenge wana. Do, en tout cas, tokundi mate. Kukabana yaki na banjelu, bakumake biteni mibale. Kasi, oye azali mokonja bakonji. Yo mota kiake komandant en chef wana. Sika sika wa mtu na mungu kina iya lubi, kufuanda te. Akamati wewe yazalaka sego ale Michele lewe na yeba bimananda kona ngai sikatsika da koko mwana pia mpasi ya seko ale yangwana ndi lufere salamaka banda tangwana satana akitaki na lufere mpone nini alengaka kutosa elimu santo te tosito wakani tayo ribina sina lubaki na bindu kambwana lelo awa nakati na mukili tosito lugi yango tata Abrahama tungile kumumba tata Nzambe ba Petro naba Yohana batungile kumumba yankolo Yesu sika sika wa nenge balibake ete akuzala na binu boko iba yete kasi yo binu bo ibe elimu santo bo ibiye bongo soko bo ibi elimu santo eh. Donc sika sika wa nyo yo pesa mani mukumba otonga lingumba wana ndenge nini yangwane pende tutungi lingumba yangwane toko kenda kaka di boso kujunga si matek wala mti na tozanyo kutunga lingumba ya suka basibu mwene he basibu hili sika sika wa yangwane lingumba na bisu isa ni pasi mtu yoso tu abenga miki mbangise toke na kutunga paradita rasa oyo muka wana ibusa naka ezalaka kuhoka na jesusu te totanje kaka ah paradis terrestre kasi mbuko ngu zalake wapi ori zalake kaka na mabele malamu ndeto shwala na isika kitoko toko mendi soko walubi ah bini mwakana kutunga kaka nkamba na tangi raporo wana balubi ah bino tujur bakimbangisi wakana kala kutika mbongo na bango kakuna na nkamba basa kutunga ka bandaku na bango kuna ebiswa wa bakutunga te yoleta kama tere kambwana pamba te bango biko na bayo kwa iba kambwana bisu mingi na sepili mtu mboko kaka mtu pesa kadi lubwa mboko kitoko na kati la bango mkonji ya lubwa baninga bini uzali zoba mkama uzali mbuka nani ya papa ya uwi ya bisu mboko uwi ya bisu mboko ya kasi romo bisu tovo bisi tala bandaku ya zari kuni na romo na mtu kiku lalu nda kuwana oro kasoko kaina nkamba yo mkonji bakana kupesa unda kwa lara kuna yo zalima kani sina yo lukula mwana baworo la kaje kasi natangi raporo yango baka mususu zalina seseri mbana luba nabini yango te tukena kutungi la kaka baninga isi lelo tozalia wa soko tozali kina banda kuna bisu tuye tokoti nanda kwa nda bisu mamotiza nda kuna bisu kasi sika sika wa batebele mbengene tukulali sabango ekupesa kaisengo mingi soko ndako na yo bauzana ba visiteur ilize bigane kieske kingi vonjo ako bantu bakuzatala bubu woni ke bantu ba wonse ko yele selim ba kuiza na bizidi bale kangada ubwe bale kamunzo tabunzo ya katutungi kadi vozola kwena sitale na yiri ke mabu mana kama yila manetiko ebu mama fatu munene na bo to nende tatungere ko yele selimi mekele kaka tutungene ku Yerusalemu vo tulembo kale enzo enzo zina batuko batulege yi fulukena eh ntangu yi mbasi vo vele ya mudi antungu lazinzo ku Yerusalemu butateka kubikanga vo kwa konso zone batungenzo kuko baka kaba yi ndira vonda nga mondi ya mudaleka ve e momo nzo momo mpaswe ni leke lamo nzo yi momo mpaswe ni leke lamo kansi mwai leka nga diamu nankyame nsamwa na wana ndako tutunga kina 1961 ndako adibosu tucheki na mbuko ya Yelu Selimi pate toka ki presida kuyawa malabu tito bongo sandako ya wana tutunga kama ndako wana
sika wa mundele bakulungwa mukile mubimba bazala ba mundele bazala ba tumwindu bazala ba tajone bazala ba rouge bakuyawa pambate ezali Carrefour pate mukile mubimba moyawa na mbuko hiyo kasi tokulali sabango wapi sika sikawa basi bale bango ba soko bale malamu yake na kupembeza nzutu esika kulali sabango izalite bazunga na ngombe kinsuka mwezi zalite ekuka kende ale oyo shambre nayo kala kupembeza nzutu soko lenge na pongi sukule mai ale omibongi sapate tujunga na kisasa kasi mwezi zalite fuli kubale kisankatu mwini dia mudan pass il y a de voter le mouton et mbanza hier vraiment son une fois bobo mou vouan pas bantou biza quoi ou bien gato kabiziko hein bakulala wapi bakulala wapi salam sala ba mama salam sala bantou bana ba fete kuiza ya mnen kiami ngei Carrefour. C'est-à-dire, il y a un peu de temps pour que les gens ne soient pas morts. Il n'y a pas de temps. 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 Il n'y a pas de mono kimbangiste bagonzo no tame ka kala kimbangiste vraiment ka foto wambi lanzabi ngane no khatwa lende kila enda ko yatuma de ko batela ba mondele yabatela mono être kimbangiste c'est une vocation soko benga mina nzamete pateo za la kimbangiste za le passe ou bien okuza la kimbangiste le kuta e bo kamata ni tata simo kimbangu pambate okusala mawoyo malingiye ole osala mawoyo malingiye naluwa kia ngona ba mundele soko benga mina nzambete pate oza la kimbangisi zali pasi yangwa na ba mama na ba tata toza la ba kimbangisi ya solo yalu kutate toza li ba benga mina nzambe tonku mwaya kubongi sa paradis terrestre ezali tokoko kubongi sa mukili mwasika ya solo soko bulingu bozali ba mundele ba kamwe depuis bozal ko sambula bozal ko sambila boye ele ki mbula boni alobi ah ezala ke le 24 décembre 1959 de toujours ka moi makambo mozana biso ah après 25 ans bozal mi sala boye et alors tant beaucoup moins 50 ans alors ici kawana yemoko du solo la foi ils allaient n'abîmer ils allaient monnaie d'accord yo butun yango n'embola mitano ah ya solo vous allez babenga mi nzambe yango ana tous à la bandimi ba tata pasteur ba mama ba tata selo ba mama longi ba tata tous à la solo banana bolingo tojungi la bolingo ya 1956 pambate ekulungwana biso et que l'on a vu ça donc lobby donc c'est un ami tata collé jésus et le centre pas tala tabino tout ça la nano n'est ni à sa coussin à cannabis ou toye awa poate toujours moutillon surtout au côté qu'à quand on a eu poate ce qu'on commune beaucoup au ok n'est le côté le bête au ligne de yoga kate pas peut-être ce qu'on ligne moutillon surtout n'y a tu ma belle au jour que vixam kasi vraiment boyambi izali na biso muke pamba te soko zana kana boyambi met lokora balu baki mukolo mususu tango bazale kukanga biso mutu alungwi par exemple ale na kinkoni ubie na matimpi ubie na laba isika nyoso tu akumi kaka kona na lukengo bwaki kaka miso na yawa ale asia biki mucho alongo kuna na laba kuna mwaye kuma na kamba izalite atale kuna na kimboza ka iya zali atalewa abiki kasi sika sika tuza kuluba kumela mai kuvanda na mabele ningi bovandili kasi kubika zalite
au pouvoir ici là. Ngai na memi na ngai ngambo dingumbe kofi. Ngai na memi na bebi si na ngai. Donc dingumbe pouvoir ici là. Té, dingumbe pouvoir ici là katé. Ma belle le pouvoir ici là katé. Ya seko éternellement. Bise soko te ibi angote wane itali bisu kasi ye nzambe asia pesi dibela mundele ayawa asia ju oyaye otali kasi ye ayawa omonika kimwene mkwa kima ekwe kama uwele kibo njibi kasi kwenye ndo aaa pasi bingele demudia jalimbo kwenye mwene nlongi mwene sole mwene pasere bina kangu sila sende kwa kika limbo kwenye langa aaa kwa kwenye nikima eh mwene bubunze nza uiziti Uzi mwana, mupaya ye, ye kukutana. Eye uzalakawa. Ezalike, bisipansu wala mdeto mwana mato. Bango soko mwani muta mwani boye, ayakina ntembe. Pamba te, ezalake loko na bisu. Pana ini tubu ndila disusu. Ezalipo ite? Tonk, soko bisu, tosi tondimi, tomoni tekasi tondimi. Mbango bako yaka ntembe. Soko yepe ntembe, abo ye kukutana, tatisi mwaki mbango. Ayambiyo. Tawana lakisi yo umaje ebe lukula madabu wana. Tawo, siu sina koseka kaka. Mundele yoyo. Tawo papa kuruta lugi. Oke na kote sabangona kinilongo. Ebe ngayi na mune. Bato kenda. Kasi tala nano. Soko batu nabiso. Kuna basa batu wako kota kate. Encore. Kuna sabato kota te iloko nini? Encore. Kasi mundele. Formality nini na sala mpamba tena kota kuna. Formality ke izalite lungula kaba sabato. Oh, medite. Sasi zero. Nandoka nzambia wa mizunuma uke kuna vanda na mabele. Eto kufanda ka. Tofundi mengata kitoko. Kasi hawa. Ndingi buye bongo na zali nani. Kasi ndako nabisu mungi. Kwa napema kama ibele maleka. Yeah. Nisa mwena gana. Batata ba mama. Batata pase. Ba mama. Batata selo. Ba mama. Batata longi. Ba mama. Nzambi wala kusambu nyangeye. Nzambi wala zenda paina bisu. So lebeza. Iba malamu ete mukumba muzalimu ayo. Pate kutunga lingumba ya suka. Bondimi yangote kasi izali ndenge wana. Na waluba kiangolo na mukolomaya. Mitalo, mokolo, mwale 6 avril, ba mundele woyo ba ya kiawa, na batu mwindo woyo minene, utebenga ka batu munene. Kasi, bango balubi ete solo, to situ tambuli, situ tatamoko, yea yekoli mingi. A dekroche diplome na yea doktora en théologie na Londres. Aké na États-Unis, aké ko décroché diplôme de docteur en philosophie. Kuna Amérique. Ako mi ajoni na poto, aye ko décroché diplôme de docteur en droit. C'est dire na kanisa za na ba doctora mitano, kasi ya lubi na sina moni ete na tambuli na kati na mukili mobimba. C'est dire sikasika na sina ndimi ete de ngumba ya tata simo kimbangu yango yezale kutula kutia pardon manzaza kutia plafond, kutia ba fenêtre, kutia ba porte, kutia ba carré na mabele, kubongi sandako, kutia ba meuble, pwate bisu towe ya kukota. Ba mundele baluwa kina nkamba awa, tango tazalege kutunga ndako uyo. Ne rencontre ya mtu, nankolo yezu, ikuzala wapi ye? Mindele mejiza kuku mkamba, kabina mudibu hundi babu etoko. Kasi bau watavo, nzo yili tatunga bilu tabarikando bilu kaka lokale mumu rencontre yibeti mfumu yisipo ikadila azana ribu mate tangwa juli ya kumimi kame na katila mkili mbimba ndo rencontre nabisi kuzala na nkamba isi me yo mutuna otungi nda koyo me setela pana nini osali yilo koyo existe na mnamondo donc soko balibu yete bisu ya kutunga lingumba ya suka ndi madi kambuana diambudi tutasalabe eto idiambude luti ndi kambu yezali tovani na bisu kimia
pamba tetu ibintina ekuka kende tokata singa wana tokata singa yango pamba te 70 ans esi umili pe mingi izari mwa mibu kimba jise uye afe tina tobo kisaka kafe tina biso le 6 avril eh togutala soko ni kamunini kusalama apre togo kani eh tango kumi deja 16h20 donc etika na biso tango muke boni misangai mebobanga na biso te tokolonga banda lobi te bada kubonga sama programe na biso wana nde togutala isika togokende togo kani eh ifoto kata nyoka wana mutu Sawa kusema sawa kwa kuvili mukaka na madeni ni madeni mukaki. Sawa kwa mukaka na kamba, bago na kutara misala utesali kuna, na baje ni nanga wana antu kwa bazaliba ilombe. Ya sawa na bazaliba ilombe, ba papa representa, na di bonga na mtu na tongo tongo na sanga ni mata. Ba tumi ni na baje wake na kumama kare banga na mtu, ah ba papa, mala kuna bana bini ilombe kani te. Sinon, monsieur le salam, mingi, le bon monsieur Kaba, il faut que monsieur Ango, et là, la cité sainte. Sauf que quand tu vois, le mot qu'on va nous faire, ici, on va nous faire. Pas de terre, et ici, il y a peu de toi. Pour que ça m'a dit, hein? Si on est sur le Kaba, on va nous faire, on va nous faire. Pas de terre, on va nous faire, on va nous faire, on va découvrir les cartes de l'Afrique, de ma belle. On a explication dimanche. Mais ça, quand on peut faire explication, quand on a ma tête et on fait sa explication, il y a carte de l'Afrique et bien on a ma belle. Mais qui est le nom? Il y a un peu de ma belle. Or, quand on a ma belle, ma mondele et tal, basala qui kuna ku medaillère. Quand on a découvert une carte, on a été. Quand on a été, la carte est en train de faire et c'est un mot qu'on a dans un bel accès de Kabouana. En tout cas, la lumière, pardon, le noter. On commence à faire comme un épée de Moussante. Amen. Bonjour, Louis. Bonjour. À Cambognon, papa Mfumandong, papa Diangenda Kontima, à Lobi Awa. Tata mokonjabule, papa Simon Kimba Mkiangani. Alandi makomeba tata to alandi angote. Alandi angwa. Nini ile kisete papa Simon Kimba Mkiangani alandi malako e ba papa. Nini zo kola kisango. Mkamba yali kotongama. Bandaku ya ndenge na ndenge za kusalama. Ezabu yote ya. Oyo manso papa jangende. Alubi awa na tina batu mabe. Ndenge balu baka mabe na nkamba. Ndenge papa simu kimba mchanga ni azoko lobe lango. Tulani yu tulani te. Tulani malamu ha. Ni papa jangende alubi yote. Ma belle oyo ezali ya esanto. Ma pambolipe e koki kolongwa awa te. Ewa bo te? Ah. Na banza matei oyo to yoke ya papa mfumwa longo. Ngai na sepele mingi poto zaka ba temwe. Pe na pesi. Longo ni ya mingi na watu ya press tango toko senga kabango eke bola ande la biso likambo boye makambo ango peso liko landa pe kumbu mingi pe na papa tukemboso denge ayaki kugarde patrimoine na biso ya wabande maluwa wa papa yazangu yangu indizo kupesa biso makasi. C'est vrai,
Ningi bazako ina biso na ndenge nini eke sécurité ezala ba surveillant ezala SPC protocole scout ndenge tozako pamela makamba mabe awa na nkamba mingi bazaliko ina biso kasinde bozoko ina biso pamba ezali nde pona bolamu na biso moko eza boyete tolandi maloba nyonso ya papa Fumalongo ndenge alobeli yango donc tozala bandimi ya solo tolanda tata Simon Kimbangu lelo na papa Simon Kimbangu kiangani yango maso oyo batata batikila kiye yango nde azali kolanda ngai nazasu na commentaire mingi te ya kotya ya kosala kaka nde lokola toza biso nyonso bandimi totosa mibeko ya Yelusalemi e biso mpe bato ya sécurité tosala mosala na biso na kinya toteya na biso bandimi soko moni moninga azotambola mabe okebisi ye yo mpe moninga bakebisi yo kosala te ke ogarde rankine parce que ya tei ngai aza komekanisa ye aza nani ebosalama te ozosalama te yango toza koteya na kaka po tobomba mboka oyo malamu ndenge batata batikelaki biso mosala ndenge ye moko papa alingi enda alobeli yango tata Molimo Centre azali mopepe pigeon to mutu mutu oyo apiyegasa totosa ye kasi totosa ye po papa dangenda atei mingi atei biso mingi na baparole na ye ngai na bacommentaire nyonso wana totye na telemi na ngai wana okombo a tata mwa tata Molimo Centre amen merci papa Mbenza tolandi pe maloba ya papa epesa biso makasi lingomo ya suka nde yango oyo alobi bongo mpe bongo te Abraham asalaki nini fondation koloniso asalaki nini ebongo tata Molimo Centre toitire na ba fenêtre na ba porte hein? Na ba carreau yo onyonso yosalama na Yelusalemi yango oyo yango te kasi lo nzembo eza koyembama nzembo ezoli nini akasi eza message akede na ye biso bato mpe tozala makambo mingi ya mabe kasi so tolongoli yango esili nango oyo tolatalata tataki mbango aye na 21 azali kosalisa bato obikisa bato
soki loboko ekiti na mutu te telemi kaka alobi soki oza na likambo loba mutu wana mpe alobi ke soki yabo osali likambo olobaki te alobi yango oyo ezali ke ntubela bon soki otubeli babikuli baza kosala nini Bolandi mi bolandi te. Ba yoki bien te. Pese micro tata. Merci tata Nzambe Moli Moussant le repas service au Maloba. Ba tata tsadisi bo bazai ko sala musala ilongo na tata muli musantu na ntangwana oya 1987 soki ba salisi esili tango fuka mi bache ba boko na mutu ba pesi recommandation ba bi oyo zui kede ko sala la yango soki ko sala la gote makala makala moto likolo mutu na yo nde ba kotidie la mai ake ko sokola. Eh bien, bon conseil fait par exemple, bah, ça, quand on va mika katalote, y campico, pour te lobby ko isali katnabis. Quoi les amis malades? Bah, t'attends de salir si des bazar qu'on peut s'conseiller voilà. D'accord, bah, biko il peut bazarer. Bah, on va jouer la théo, aux ongles la thé. Sous vos ongles, ma calamote dans mon tour. Ma sous mes allées boyer, au tout belli et sili. Car sous vos ongles, nuance au salaire que les ongles n'ont pas de sous un autre. Bonjour, qui m'a voyé quitter? Toyo, qui papa? Batata ling, qui t'en wana, pas voir ma dragon. Comme mon ya tata mon voisin, ils ont bonga. Moussa la bazaki concerne de Yawan. Nabisson peut pas tout mal, l'ingé va tout bel bazali. Bazali ou bazalité? Bazali, papa. Quand c'est va passer, bazan au bébé ça. Secret comme il ne sait pas y abattre. Tata wana zandok, tata wana loba qui n'a pas boué. Et vous salamandé, vous salamate. Papa, mais on a ce qui est bibi si secret, on a nuance, mokumba ya mutu na ye pa ina yo lokola tata wana maman na baby sac. Ah, c'est ça. Et un secret, ya batu moni. Batu misato. Misato. Nani na nani. Mutu ko mutu tobeli, tata pasteur na nzambe mutu azali yo mutu yoki makambo na ye. Na yem tatubeli nata nanani tatanzambe kasi biso ikomela biso mutu suki atubeli yo panje esan esalama ko esalama wate ezali ko salama yango na bato abandimi bazali ko azana na paroisse ya Kingabwa ake ko tubela na bumu bato bazobanga sikoyo wana nde mabe na kalape zalaka suki otubeli bien bien bazwi adresse na yo yo kuna ozotubelaki na bomwaki mutu ntango adresse na yo nakombola yo makambo etikali batindi bato baya kosala enquête oyo atubelaki na bomwaki mutu nzoka abomwaki na ye mbwa ntango bakela kofongola mbwa kaka pela ko kanga lokuta ya bato oyo bazoyoka tubela ya bato ya soro lokuta boye papa donc ya wana foto za kamayeli o tubele na yo bien porte na yo kofungama ya wana
Nkola lelo toyoki oyo ilobami yemoko papa na papa mbenza kona nini bango baza kukende bango ba papa ya suke zaki papa mfuma mbaza biso tozo kene na biso kasi kamba ya to Yerusalemu yango yobo tika la kotonga ezo tonga mame ezo tonga mate ezo tonga ma papa toko alobi makonezani ni matembele makasi la munoko munokozani nini na bandiko diminuer na maloba donc e koko ngonke comme la ngai susu passe kwano ami ke namputuko voilà papa pesa ngai mayele na koki kotia munoko makasi lisusu te na tika na ngai rendra za ya pamba oye oye eruya poko la accepte makam papa lo beza ya solo. J'étais qui Bazali? Bazali te la Zamba Atamoko Tomi Bale Zembo la Senga qui dimanche. Bazali tout canal Zembo pour la Nini Makamango et comme Sika. Voilà, nous sommes allés pour nous abonner à Yerusalem. Bon, on va faire un bisou. Bon, on va faire un bisou. Si on a un bisou, on va faire un bisou. Et si tu as un bisou, on va Bali, il y a des troubles partout. Maloba mabe. Pour battre Bayate. Kamba eloko etikala te pouvoir ezali te pongi ya 3 jours ezo kozela biso soki bamani bakolamuka soki bakotikala libela bazali o bazali te ya kolamuka mpe bakozala mpe bazali te daisana mosabi oyo tokolamuka. Félicitations, je suis venu à ce que vous m'avez dit. La même zème. Oh, le Kimbang va aller nani. Dis comme vous dites. Na nu na ga
Bilanda landa,
Bika Bilanda Landa. Merci, je te qui Tonyo qui pétolandi. Papa est toko pe a yoki yango. Papa est toko yo. Papa est toko yo. Papa est toko yo. Papa est toko yo. Papa, ndengo olobaki ke tozali ba passer le blanc blanc zaim pamba. Tozako bonga mapone kuna sika toyaka kuna mokido tozako kende kuna soki ozali na yo mwana nzembo koriste te eza mawa. Alors yango wana ndenge papa kundeli papa akanise ninga epe na kukiko tika le susu na bakotizasyo a jete kite a partir de lona zako soki papa pesinga eloko ifo kakana zala mwana jete kite obligatoire. Eh papa wana zako mi bonga mapo soki tozongi kuna nzela na ngai kaka na kotika na group na ngai kala jete kite yango roba mambo ye zoli mwana jete kite. Ok. Si vous êtes pasteur, si vous êtes confi, le pasteur de votre terre, il y a un bazali. Il y a un papa, nous a dit comme il bon, a un habité, il y a un peu de tenir, il y a un peu de parce que. Nous avons tricot déjà. Ndenge papa, encore un peu de temps, merci, tata, au conduit, il y a un mouvement. Nazali kobongama nazala pre mona jeteki leso ku fwa chelo milamane ya jeteki ko bazere ko oh zoni angelo eh na lunya zedu papa na zongi na kiti na ngai penza ko lemba ko bongisa na ngai na vwo ye bonga izonga ya ndenge na bandela kina na che eh na bas ah bon eh Koloyesu tosaki tata nzambe. Papa kimbangwa tosaki koloyesu. Ok. Ezaki mwenye ya? Bongo papa, bisope obligatoire. Tokoto sabino, tokoto sa tata molimo santu. Ndenge tulobaka ite, wolo koti lokolo, bisope totina simana yo. Tozali ebele, wolo tozali simana yo nkolo. Nzambe na bisope. Mwenye kwa lolo bakrito pesaka. Watate ye! Voilà. Mama seul a zaki makasi, pikateni makamunyos kotonga. Uzo kotonga awa, kuna pena ba wey ndakuna yu uzo kotonga. Eza bongo mwemo wote? Bongo papa! Bongo sugi uzo kotonga awa. Kula tango kufa plasi yu kozala mi kozala te? Yu kozala. Voilà. Oh ba msusu ah, ndakuna yu na kimbangista pesa kambongo mingi. A qui est la famille? Balo bakabe, balo bakate. Balo baka. Joka siko tozo kotonga, bisika na biso awa na Yerusalem. De yango mkolo aleluya, to yuki, to bomba, to sali lango, to silisi, na kombo atata mwa na pe, tata mwa limo santo. Amen. Amen. Imbangis moye, banso moye, toyo kito toyo kite, tokoto sa tokoto sa te, bika tokubike no moko, twatonda lo siku lukusu tutambuli, musola kwa se mwana etata mwanda velela, mukumbwa se. Ye mwana ye tata mwanda velela ma protocole ma protocole ma bongisa
force. Présence.